Bonjour, bonsoir na ba fan nyonso ya DKM Flash TV. Un bonjour na boss na ngai David Kanyama depuis États-Unis. Bonjour na papa. Bonjour na cameraman na ngai Hubert Star mobali ya mwindu. Bonjour na osima caméra. Oyo eza kaka fan na bino bolingaka Doma Boss la poule gamukuse de luxe. Eh, bo s'abonner toujours kana DKM Flash TV. Bozala déçu te na babiloko ya Doma Boss la poule gamukuse de luxe. Bafana Doma Boss lelo Doma Boss ayeka na sujet moko. Sujet na ngai ya lelo eza bon pardon hein mpo bomoni ngai na filme bon na filmaka na ngai hein nayeka na sujet na ngai ya lelo eza oyo ba bandeko oyo balobaka ke mwasi soki azomela masanga mingi soki azofilme mingi aza mwasi ya kobala te. Non, kofilme to komela masanga eza nature ya motu bien façon ya motu. Mwasi mosusu azalaka mpona alala bien na mobali na ye, mpona basibana, fo amela masanga ou bien afimi. Mwasi mosusu alingaka mpona asentir ke mobali na alali ye bien, azala na sentiment wana, esengaka babeta ye. So babeti ye mpa mobali na ye na sa kolela wana na bakanda wana, ere mobali na akoti na chambre, amonaki aza à l'aise. Eza façon ya moto na moto ndenge amenaka vie na ye na par rapport à bolingo. Neti nga Doma Bosi, nasepelaka soki naza na mobali na nga, tant tosala bolingo na biso, il faut nazala na mwa vin na nga, bien mwa whisky na nga, bien bière na ngai nde na ofume mpe boye, esalanga mpe lisusu bien, esalanga mpe lisusu bien. Eza bo bolobaka te ke mwana mwasi soki azofilme aza ndumba obi aza tchel, abongi na libala te. Non, wana mpenza bokosi. Bafilme mosusu oyo bomonaki bafilmaka te, balataka babilamba milai soki ndenge nini wana, kutu omona nde bafo basi bayebi ndenge nini bavivaka na mibali te. Neti biso baduma bosi boye, soki nazwi mobali oyo ya nga, na otriche na ngai te, me na opesi oyo esengi bolingo, bapesa ye, na kopesa ye bongo, na kopesa ye. Bolobaka te ke mwasi abongi te na komela masanga. Bo mwasi aza nani? Aa motu te, mwasi ya motu te, mwasi akofime te, mwasi akomela masanga te, mwasi akosala oyo mibali baosala te. Total tozomona lelo na mboka na biso mosusu, basi nde baosala makambo malamu, basi nde baosala makambo malamu koleka mibali, basi baosala makambo malamu. Eza te ke mwasi moso bomoni neti nga navandi boye yango nabali na plateau na nga lelo na kofilme mpo boyebaki kofilme elobi eloko te, komela masanga elobi eloko te. Komela masanga to kofilme epekisi mwasi te ke azwa swa mobali na ye, epekisi mwasi te ke asala azwa soin ya bana na ye, epekisi mwasi te ke asala soki nini. Non, toyebi bolobaka yango ke mosu mwasi soki azofilme na ndako na miso ya bana, mpona éducation eza mabe. Mpona éducation, bien sûr, eza mabe mpona bana. Bakoki kozala nini, bakolanda nde mama ya biso asalaka, ndenge papa na biso asalaka, biso mpe bana tolanda bongo. Mais soki yo moko mama oyebi ndenge nini ya koéduquer bana na yo, ya mosusu mpe balanda nde bafimaka ndenge ofimaka te. Eza nalobi yango mpona eza nazoyoka bazoloba yango trop, bazoloba yango trop ke basi oyo bafimaka baza basi te, basi oyo bamela masanga baza basi te. Non, toza basi. Soki yo moto oyo olobaka makambo wana, pesanga mobali na yo ata mpona une semaine, eh? Ayepa na nga, tosalaka une semaine ya pamba na yo moto ofimaka te, na yo moto omela masanga te, soki mobali na yo azongela. Oh, Doma Boss la poule gamokuse de luxe, nalobi opesa ngai kaka une semaine, nasengi 2 semaines te, nasengi une semaine. Soki moko aloba te mama natikali ya po alibela mpo na oyeba façon nini ya kozwa soin na ye. So nameli, natie ya mosusu drink moko ya moke, esalanga mwa feeling. Ale, nasimbi siko mobali na nga, na bandi nanu kocaresser ye. Kocaresser wana, tobanda na bongo te, fo mobali na nga nanu asokola nga mpe nasokola. Bomwaka nde naza ti bomwa nde na sexy, bomwa nde na sexy. Siko nde naza boye, mobali aboyanga nao na nini? Aboyanga na nini? Nayebi te, nayebi te. Bandeko na biso, botika koloba. Ezalaka choix ya motu na motu. Eza te ke so bomoni motu moko boye aosala vie na ye, bino bovandi koto mosusu wana, olobaki wana aza mwasi akobala te. Boye est ce que mwasi nyonso atangama ya mokili ofo abala, ou bien mobali nyonso atangama ya mokili ofo abala? Non, bafemme d'affaires bazali. Ba chroniqueuses bazali, ba chroniqueurs bazali, heure mosusu pe ao mener vie bien que mwasi ya libala. Hein? Ba mabala mosusu pe tomona babayisa biso pe ya mosusu pe sentiment kobala yango, tokoma mona heure mosusu kobala yango, heure mosusu ekoma kopesa biso kanda. Omona mwasi moko boye ya libala, omona ye kutu heure mosusu suki na ye salite. Ye mosusu bana oyo aboti salite omona bango kutu bien te ntango ngai naomona moto moko abala kutu aolela aozanga kutu ya mosusu lipa ya ntongo ya kolia soko ngai do mabosi la pulga mokuse de luxe nayoka sentiment wana na nini na nini te botika bato oyo bamutu na mutu ndenge akosala vie na ye botika ye faut pas bobanda koloba bobanda kovandela yango makita omoni film oyo bazofilme na ye avandi na terrasse bien avandi na boite aofilme na ye bien aomela shisha na ye après bino bokomisa yango sujet na bino ya matongi so bokomisa yango sujet na bino ya matongi pesanga mobali no une semaine pesanga ye une semaine hein bokosentir iber nga akosaka te nga vraiment de mabosi na polga mokosala elix nakosaka te Nakosaka te naloba nga soki nazwi mobali lelo akotika nga te ke atika nga kende non akokangama na nga mais na fume kaka na omela pe kaka masanga na omela kaka whisky bosabone kaka bosabone na DKM Flash TV bobanda ozwa kaka Doma alobaka oyo amoni yango nde alobaka pe Doma apesaka ba conseil moko ya bien lelo naye kolobaka mpo nayebi ba jaloux eh, ba jaloux fille ba jaloux garçon oyo bavandaka balobaka bilobaloba batongaka tongaka tongaka bato ofi wana alataka sersi ofi wana te so oza nzoto ya bien te olata sersi te sersi etala mpe nzoto yango ti so oza nzoto ya batache nzoto ya banduta nzoto so ya bandenge nini est ce que olata sersi olata sersi te olata sersi te bobandaka te kolobela baninga basi oyo bomona ke asepela alata na ye sersi mpona ya mosusu mobali nalinga alata sersi yango ye alataka ni sersi eza te ke bovandela yango bobanda kotonga bobanda kosala soni non bosala yango te bosala yango te bozala ke mutu na mutu ayeba choix ya mobali ne neti nga mobali na nga préféra boye apréféré amona mwasi na ye un peu de sorti amona mwasi na ye moko eh, na misu avandi mpe na baninga azofilme mpo basi mosusu bakóma soki aza na mposa ofilme mais azobanga azoyoka soni ye mosusu amona baninga wana azo eh, akomi deya complexe devant bango non nga sikoyo nazala complexe te partout tokoki tozala ndenge moko tozala ndenge moko omemi nga place bayanke baza na ozala yanke omemi nga place bana ndako na ozala mwana ndako omemi nga place ya batiele na ozala tiele omemi nga place partout na okende na ose comporte nde na okuta bato kuna hein? Eh, bozala te ke boloba mwa mwasi anamela masanga to mwasi mobimba azalaka soki avandeli masanga ntango avandeli masanga na estce asalaka te estce alukaka te avandelaka masanga avandela masanga te mosusu mpe masanga omelana na mbongo na ye na mbongo na bino te eh. mobali na mobali ayebi ndenge nini alingelaka mwasi na ye mobali mosusu alingaka mwasi na ye so avanda mwasi na ye mwasi na amela masanga mobali mosusu mpe aza alingaka mwasi na amela masanga te alingaka mwasi na fume te eye dépendre na mibali oyo tokutana na bango yango nayebi ke bosabone kaka bosabone na DKM Flash TV eh, bozala desi te bozala desi te bomonaka biloko ya bien ya Doma Boss la polka mokuse de luxe bozwa yango kaka Doma Boss apesaka conseil ya malamu tozwi ya mabe tobwaki en plus bandeko na ngai bolemba ngai te bosepela na ngai na baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai te ngai alingaka bino mais bobosana te mwa baconseil esalaka mpe bien place bomoni mwa défaut babi eh, ntango moto baopesa yo baopesa soki moto akomi koyebisa yo mosusu badefo na yo eza te ke ayini yo non ayini yo te eza kaka azoyebisa yo mpona obongisa mpona eh, obongisa nde naza awa bo commenter ba émission na ngai bo aimer bo s'abonner en tout cas vraiment et osala nga bien toujours na DKM Flash TV bozala desi te bozala desi te bobanda ozwa biloko toujours ya bien ya Doma Boss mokuse de luxe merci tomonani mikolo oyo ezoya bisous.